Nayaki na mituna na ba problème na ngae. Oya no linga opesi solution e. Nayaki na milelo na maya miso. Yo pangusi pinzola miso na oya motema. Nayaki nanga koluka diplome ya pambo yo. Opesi diplome bakisi pe na mosala. Na senga kinanga yo libalo yo libalo yo zambe opesi libalo bakisi pe na bana oye kamwisi motema nanga e nanga e yo komisinga molongi molonga mwa bitumba na bunda kala na bunda kala na bumwana zape molonga bitumba na kokunga lobi. Elonga, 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 elongeza na Yesu, elongeza na Yesu. Elonga, elonga, elongeza na mbongote, na mosalate, na makasi ya nzotote. Elonga, Yesu. Na moyo yo eza lokola matcha rediffusion esi ebeta makala yesu alonga ngo na Golgotha naibi ke victoire kozala na ngambo na nga quelle que soit la façon dont les ennemis nous attaquent bien sûr ils nous feront la guerre ils ne nous vaincront jamais totakola tolobi elonga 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 eza na mbongote. Chacha na na, ato
Clemens.